Déjà nga koluka o boye nde naye luko naye kopresente beaucoup plus déjà baexcise. Naye kosenga bafanatique nano ya Fally pardon. Deuxièmement, naye senga staff ya Fally pardon. Soki olobi sikoyo nde nakomi na kobanga koloba makambo ya Fally, donc ekomi obima makambo mabe. Banoko baosala baémission omame, banoko nde babengani nde tosano sikoyo. Eza na baémission ezosalama kaka contre Migue. Fally atindi ye noko, bajournaliste, baconcert, baconfrère, mille pardon. À la prochaine. Bainternet botala nga oyo nyonso betima libawu ya Migue akumisi Fally, abomi bavie na osala yango osu te. Lelo so oyo tole bavérité, bato mosusu eblesi bo, bato mosusu basepeli nango, bato mosusu babenga: "Ah, Migue, continue bongo, éclaircir mokili." Po baotya tembe trop, baotya tembe trop, baotya tembe trop. Lakisa bango Fally aza danger. Bana mokili mobimba, site f moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyanda Nkala, twende. Pour je m'excuse pour na tirer ka Werrason qui a pas rien, moto alaki Fally na mbongo ati. Bolimbisanga bainternaute. Être batitre nde batiaki na nkombo nanga contre vie nde nango, senga excuse, mais nayebi te, nafingi vie te, na manke mpe vie respect te. Bon, excuse mosusu nakosenga nde natiaki nkombo te na liste bato fe nalongola. Donc là, je m'excuse. Soma 800 € anoka, merci na boulot osalenga kitoko. Je suis clair, mais elobi te lokola Héritier kabelanga mbongo na bamusicien nyonso ya Congo, il faut naloba Héritier aleki Wera. Non, wana mpe wana oza juste te. Non, mais kasi mosala bato baosala yango wana ti, kasi yango batraite ngaki moto afali mpo nalobaka bavérité afali contre ani mpo tomona Fally moto aosala mosala. En bref, yango wana. Donc bainternaute, bolimbisanga, na kotikala kocompare te. Restaurant L'Orangerie. Les restaurants L'Orangerie vous offrent un cadre idéal et surtout un service de qualité. Poulet au makala, suka n'elengi. Chaque samedi, buffet congolais à partir de 12h, accompagné de la musique douce du groupe Les Professionnels. Notez bien, les enfants de moins de 10 ans payent la moitié de la tarification. Notre adresse, boulevard du 30 juin, arrêt Vodacom, en diagonale de la banque BCDC à Kinshasa Gombe. Bienvenue à tous et surtout bon appétit. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site f moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyanda Nkala, twende. X-Pass Maranura. Frank Semai. Excellent fidèle internaute, merci de nous renouveler bien sûr votre fidélité et confiance. Nous sommes très heureux, hein, de vous compter parmi des milliers d'internautes branchés sur www.africainfo.net. Merci beaucoup également à tous les amis de Franck Stema éparpillés à travers le monde. J'en suis très très content parce que tous les jours vous êtes là pour nous soutenir. Aujourd'hui, mesdames et messieurs, nous allons recevoir un confrère. Lui, c'est Miguel Niema. Miguel Niema d'Angola, mais c'est ex Miguel Niema d'Angola. Aujourd'hui, Miguel Niema, résident Kinshasa. Kinshasa. Vraiment. Noko ndeni? Kitoko noko, boni santé? Kitoko. Ouais. Namona makala Miguel Niema. To na biso talaka toye luko mwa urgent eza tomoni efai toya po aetekaka bato bien. Talaka mikolo ezoteka vie na biso mbuta likaso. Danger. Vraiment. Alors, makambo ndeni? Mama Rebeke, Congo bien Promo, par la grâce de TV5. Dieu, Congo Promo TV5 basiti tout toza toujours wana. Shéraf Ngindu, tozosala baeffort ya kobose, ya kosala makambo bato basepela nango toujours. Voilà. Non, mais ça nga bien. D'abord, félicitations pour la mosala. Merci, Et merci. puis na comprendre koyoka conseil lelo mpe nozongi Kinshasa po actualité eza nde awa, quoi. Donc, Vraiment. Félicitations mon frère, parce que ngai esali nga plaisir, hein, c'est l'honneur. Oyebisi moninga conseil et puis ayoki, asaleli, ça me va droit au cœur. Alors Mige Niema, mikolo oyo, depuis un moment, au-delà koyamba baartiste, koyamba bainvité, tokoma mpe na mwa baprogramme moko bokoyamba na entre nous. Ça veut dire que tobengaka yango bamosusu neti bamasta nanga Vincent Chelus ezalaka tribunal, epa master nanga Jazz Kavula ezalaka CPI. Bon, epa na biso awa ezalaka analyse, mais epa bachaîne mosusu mpe bakombo moto mosusu mpe yaka mpe na batitre te. Yo mpo kota na mwa ligne wana, bayambaka yo mpo defandaka, mais depuis un certain moment bato bapesi yo déjà couleur, connotation moko boye. Donc soki tomoni lilongi ya Mige Niema, toyebi ke aye kodéfendre d'abord Fally Ipupa. Selon tolobi teke Fally batindaka yo, mais bato na biso bajournaliste na bato batalaka biso bayebi ke nyonso tomoni Mige, c'est que donc aye koloba makambo mpo na Fally. Soit so tomoni Mige, c'est que des artistes bakomidi koyoka motema pasi: "Ah, garçon aye lisusu." Je suis fait rigoler JB Mpiana. Pourquoi kota na okoma kosala bongo, Mige Niema? Avant de répondre, non, premièrement na baquestion non, par respect na nango ya presse na ngai na cette année bana Basœur to balingaka Nzambe, na bafrère, na babana, na bamama, ke to na single na biso oyo biso tozela na bainternaute, na bana mai tu, ya sœur Jenny, ex Jenny Play, oyo azalaki ex Jenny Play, femme de disque ya bongo wana. Aza na studio, asala biso trois titres. Moko azwi, ayemba wana frère Mike Kalambai, moko mosusu, moko ayembi yango ye moko. Donc bainternaute bozela yango. Aza sœur oyo ya pembe, abongoli motema. Donc ezaka mwa mpasi, sœur ya pembe atiki basentiment tout toyebi na mokili ya bamakambo. Yebi kaka kotika baboîte, kotika baconcert, bamusicien mokili, kotika kolanda bamusicien, eza mwa mpasi mpo poso pembe etika. Premièrement ya tiki, tokumisi Nzambe mpo atika déjà vie wana kala, akoma oyembela Nzambe. Aza na studio, akopesa message na nzela ya koyembela. Donc bainternaute bozela sœur Jenny na Londres. Topesi mbote, epesa aza bavideo na ye. Vraiment, moto abongama mpe kaka ya solo. Bon, nayebi te, lokuta mpe so ezalaka. Moto deya soki alobi abongami, seke abongama, mpo soki obi obongami ya lokuta, seke okosi ne Nzambe, okoti biso te. Donc c'est ça, ye abongani ya solo, atiki nyonso, atiki nyonso ya mabe oyo bato bayebelaka ye, bavie, baboîte, bamusicien, atiki, azosalela Nzambe na ye. Donc tozela banzembo na ye, ekosala biso bien na bainternet. Bomona, bomona mpe beaucoup plus na Congo Pro, mais surtout toujours occasion oleka su apa na yo, tobomemi baextrait, bavideo na ye ya sœur Jenny, abongoli motema, andimeli Yesu. Très bien. Et puis merci. Tozonga question na orebandela. Narebandela lisusu. Nalobi boye: depuis un certain moment, mingi eniema, soki bato bamona na télévision, soki bayambi yo epa confrère mosusu, consœur, ça veut dire que bato bakoma kokanisa kokóma mpena porte parole ya Fally. Ezalaka mpo na nini? Fally moto atindaka yo, bureau ya Fally, to yo moko na baplaisir na yo, naya kolobela nanga Fally, nakoma nanga porte parole na ye, mpe naya kodefandaka ye au cas où bato bazodémarre ye? Non, premièrement, eza mbala liboso te oyo yambanga déjà, oyo eza deuxième fois. Nalobango plusieurs fois que baanalyse, peut-être nakobenga baanalyse oyo nga asalaka contre baartiste na biso, badifférence na baqualité na bango, ezala na premièrement nga moko. Yo mo moto ozwa badécision? Nga moko nazwaka. Nga moko mpe nakoti douche, na lave, na pakoli mafuta na internet, moto etindaka nga bo. Donc en bref, nakoloba internet moto etindaka nga, mpo baanalyse wana nyonso nga alobaka, nazwa yango na internet. Ni motu moko te ayesaka nga: loba boye, sala boye, sala boye, sala boye. Non, non, non. Très bien. Donc nga mo navandaka na internet, nakoti, natali badifférence ya baartiste congolais, natali nani azotravaille, nani avandi, et puis nani anga distrait. Après nde esalaka nabi: ah, nabengi mutu nani, ah, yambanga lelo, naloba makambo wana mposa koloba. Nafuti mpe journaliste kabi kaka nde ezalaka, bokokabwa mpe na concert, ye moto obengisaki ye, faut pesi mwa 20, mwa 10 dollar, futa transport. Donc ezalaka premièrement nga moko. Très bien. Déjà nga koluka o boye nde naye luku, naye koprésente beaucoup plus déjà baexcuse, mpo bato ebele balingi basali komona na cachet mo oyo eza oyo yanga te. Très bien. Naye présente déjà baexcuse na staff mobimba ya Fally, naye présente baexcuse na bafanatique ya Fally. Po lelo oyo, ndeko na nga, yo okosala eloko, osala na boule moko te, koma actualité, mais baconfrère mosusu bazanga baimpart, bazangi nini bakosala, bazanga ndenge otalama na internet, baza baspécialiste ya kofinga. Omona bazweli yango sujet, ole baya ata na baargument oyo bakocontre baargument oyo olobai, peut-être baoya nango te, bakomofinga yo, bakomofinga na moto msu yo olakisa bainternet grandeur na ye. En bref, edérange bafanatique ya Fally, edérange staff ya Fally. Mige biso awa na F Victime, tozalaka na makambo te. Osalaka baanalyse no bien na nkombo ya Fally, tikala kosala baanalyse no kaka na nkombo ya Fally. Soki osala ya Fally, et puis nga bainternet wana na biso sikoyo, nazalaka stationné te kaka nasala baanalyse ya Fally. Ntongo mosusu mpe okotana na découvrir bagrandeur ya Wera so na internet, na kosala mpe ya Wera. Ntongo mosusu mpe okotana, namoni mpe Fabregas, natali bacheke ya Fabregas, na cheke, cheke, cheke Fabregas maestro, naye mpe nasali ya Fabregas. Donc omona mpe botali mpe ya Ferre, osali mpe ya Ferre. De kala mingi te. Bato amona o te, jamais osala ya Ferre. Kala mingi te na osala eloko alobi mpe boye, kala mingi te na osala. Ngam natindi yo te, yo moko kaka odécouvraka. Kasi yo na surtout eloko lokola analyse ezala te, fo batinda. En bref. Voilà. Donc osola mpe na artiste. Okosala te mponga nalobi. Non, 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 non. Mais tant que journaliste, eza mpona baartiste tout. Eza mpona baartiste et tout, mais eza beaucoup plus na moto aza na actualité. Il faut makambo ntongo ozwa aloba, bainternet batala biso, baza bazoba te, ndeko nanga. Baoki bacheki eti: ah, mingi alobi Fally aza na plus de, par exemple, aza na plus de 50 montres ya danger. Bakota na bapage ne na bainstagram na ye, na bafacebook na ye, bando otala ti ntango okosi. À la prochaine bakoposa so occasion, otala yo te. Donc faut osala analyse oyo yo moko oza oyebi ke eza vrai. Artiste boye aotobuka mpesi boye avec des preuves, abeti concert boye avec des preuves, c'est ça. Bref, yango wana. Donc bato na ye, bato oyo bando ozwanga parfois, oyo bazwanga image moto ya Fally, bolongola yango. Image ya Fally atindaka, bolongola yango. Ni bureau, ni bureau. Nzambe aotala nga nde nasalaka baémission na nga, nde nautaka Congo, Angola, nayaka na mbongo na nga. Nde nasala émission, nalobeli Fally abetaki boye, asalaki boye, aza danger, aza boyeboye. So émission esili, journaliste na opie transport na mbongo na nga. Donc bobetima libaku te. Yango omoni tellement baconfrère mosusu bana comprendre nga te, bake nango base. Juste nga, ndeko na nga, nasalaki émission. Eloko nini déclenché baconfrère na baconcert wana bakoma kosala buzz na bapropos na yo? Bapropos ngo ezalaki nini? Bapropos ngo ezalaki, nga asalaki émission moko elekaki na site ya Ken mpe na Makizembe. Napesi mbote epesi, aza na Turquie. Nasali naka badifférence ya baartiste na biso. Naboye na mpo otanga bakombo mpo ekende polémique. Non, artiste boye, artiste boye, mais na Wenge, mais na oyebi kaka Wenge eza en général, Wenge eza monene, bamise ebele baa na Wenge oyo baza bavie na Wenge. Longola vie wana Werrason, baoyo tu batikali, Fally aleki bango na l'art. Donc sele bainternaute mosusu, solo bainternaute oyo balingaka Fally, oyo lelo bazokondane nga ke osalaki faux, il fallait po kipe makambo ya Wenge, il fallait olobela loka makambo Fally. Nde olobela Fally ye moko, jour olobela makambo Wera, lobela makambo Wera ye moko, et puis jour oza chance oloba makambo Kofi, lobela makambo Kofi ye moko. Non, kocompare po kocompare yango wana elamusi na baconfrère mosusu. Atikani makambo ya émission mpo asala ndenge ba 1000 vues, mpo asala nde ba 600 vues. Donc atika na ye micro, akoma na ye Sankara, akoma na ye bureau ya moto intel parfois. Donc abe azonga, ah, Mige manke, Mige asali boye. Donc baye so na lokuta ke o Mige afingi vie, o Mige amanke vie. Viango nani? Zala clair, parce que vie na biso JB. Ah, papa cher. O Mige amanke vie, o Mige amanke vie. Ngai naza boye na age oyo na nango, nakoya te na ya manke moto aza adulte nanga. Premièrement, soki nasala analyse, alobaki bongo peut-être lokola alongolaki vie na biso JB te, yango bokanisa ye. Non, non, ye te. Ntango olobi ke no vie mo bakona niongo ya 3 mois epa balibanais. Non, moto afanda bongo, ebongo ebongo ya 7 mois na Wenge, afanda pa balibanais, eza kaka fe. Bon, nga natangi JB mpe na yo kotanga so nani apa JB? Yo kotanga so nani oyo afutela pa balibanais? Ndako ya Blaise Bula, oyeba mokolo non oyo afutela? Blaise Bula azalaka wapi? Ana Paris, ndako ya libanais. Yo olobela. Biso bana Wenge wana, non, naotala biso bapane ya bana bapane oyo bana Wenge bafutelaka balibanais, basala ebele, bafeni biso bale makaba yana mapango mosusu ebele na kisa eza ya balibanais. Omona soki otangi koma motu te, olobi tofingi motu. Juste ngai nazalaki clair na bapropos na ngai. Nayesenga baexcuse. Lelo oyo bato baosala bémission, osala mpena moto asokoli, abengi bajournaliste ayo répondre mingi, afinga Fally. Ezosala mpasi na bafanatique ya Fally, ezosala mpasi na babureau ya Fally. Ezoyake Mige mutu torépondre Mige, me bafingi na Fally. Eza déjà style ya Fally te, eza déjà chemin ya Fally te. Soki bino bozwaki yango base émission na nga, nga mo na bandaki émission so disant naye osenga bafanatique nono ya Fally pardon. Deuxièmement, naye esenga staff ya Fally pardon. Troisièmement, naye esenga bajournaliste, baconfrère na biso na baconcert oyo bayambaka bato mpo mosusu barépondre to baosala baanalyse, mpo mosusu abimaki te na album Contrôle. Nayebi te, mpe abimaki te na album Contrôle. Non, namoni osala analyse mabe te na album Contrôle. Ah, vraiment, nayebi te. Donc nasengi bino pardon, baconfrère na baconcert. Natiki kosala baanalyse ya komélange Fally na bavie, natiki kosala analyse. Ya ye moko déjà, Fally azalaka na considération na estime pa bakulutu na bana musique. Vraiment, vraiment. Mais comment se fait-il makambo oyo ye alobaka, mais le contraire tozomona nde bato balobana bien na kombo na? Et surtout, ce qui fait mal, Fally n'a pas de porte-parole, mais tokomona sikoyo nde bachroniqueur bazwi, bazojouer rôle ya porte-parole pa Fally. Vraiment. Donc ngai natiki na ngai, natiki nanga komélange Fally na bavie, premièrement. Deuxièmement, natiki Fally komélange na régénération na ye, ke ye aleki, ke Fally aleki ye, ke ye mpe aleki Fally. Non, il faut dire la vérité na bakoloba la vérité. Non, mais mais ntango yo ozoloba, ntango nayeki nalobi nanga, nga na osi souvenir ke nafinga ye motu te, naloba juste vérité ke Fally lelo il faut to respecter ye, aza noko oyo lelo aose tala bavérité ya bongo. Pourquoi kaka olobi bavérité? Donc nakomi condamné bavie ebele mpona peti wana ye Fally moto atindaki. Non, donc soki moto oleki na TV, olobi ke le seul Congolais, le seul artiste congolais oyo akoti na Benclair, asombi voiture ya une affaire ya 280 000 euros, soki totia na dollar ba 300 000 et quelques dollars. Non, artiste congolais mo te na asombango. Elobi te kofingi bavie, mais bato oyo baza baflatter ya bavie, bato baza baporte baporte babenga banani na presse oyo batravaille na bamusicien, ezaka banani? Baattaché de presse. Baattaché de presse ya bavie na ya baattaché de presse ya bamusicien normal, bakomisela yango basujet, bakomosela yango bamission ke ngai nafingi vie moko. Non, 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 bavie baza ebele. Bavie na biso barambo baza, Bavieux baza ebele, bavieux na biso ti Igwe baza, bavieux na biso ba Blaise Bula baza, ba Adolphe Dominguez baza, bato ebele. Mais na comprendre que une clique esalami. Mais quelque part, soki balobi bongo mingi niema, tozala mpe juste, parce que nga linga koloba toujours vérité. Baosala allusion, yo osalaki allusion na maloba Papa Chéri, makambo Papa Chéri alobaki par rapport banzembo oyo esanga ba âme. Alobiki banzembo ya Héritier na ya Ferre eza na ba âme, mais batunaki question par rapport à wana, yo mpe ondire okende nango mwa. Non, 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 nga kutu natikala kotanga te. Nga nakopesa les journalistes question te, apose nga te. Batunaki question, mais yo, réaction na yo par rapport à réaction na nga, nga namonaki na nga yango, namona na répondaki yango mpe te ke yo na komba JB na kati to na répondre ye boye, mpo lelo na Congo so bato neti makambo olobana so nga na contre manquement. Donc yo journaliste ako manquer VT, ako contre VT, je m'excuse, ako contre VT so alobi likambo. Donc en bref, nalobaki yango te, nakipe makambo wana te. Eza bapropos ya vie, eza sentiment ya vie. Donc à la prochaine, bainternaute botala nga oyo nyonso betima ya libawu emige akumisi Fally, abomi bavieux na osala yango osu te. Soki na esala analyse na nga to bayambi nga, nasala analyse bafiko frère mo na bana loba Fally de A à Z. Non, fo nazwa ye nde nasalaki erreur wana ya kolongola Wera na Wenge. Baoyo tu batikali, Fally aleki bango tu na la. Nasalaki erreur, nabosana kolongola bavieux mosusu, ifale nalongola. Donc nabosani na mutu, nakobosana. Bafanatique nyonso ya Fally, bolimbisanga. Staff nyonso ya Fally, bolimbisanga. Bajournaliste, soki babengi yo ya koyambanga, nafinga Mige, nafinga Fally, yebisa ye Mige natelaki émission na ye pa Frank Stemai, abi asengi bino pardon, aboyi nga na mutu na fivaka na base te. Nasala baémission ya danger na baartiste ya danger. Dernière émission ya danger na otosala na Fally Ipupa, eza blaki te, lipa na nguba te. Mposala déjà na Fally, nasala na vieux na biso mokulu, nasala na vieux na biso Nsoni, nasala na Héritier Wata, nasala na Fabregas, nasala na Robino, nasala na baartiste ebele. Porte d'entrée yango ola docteur artiste azokóma na aéroport, yo moto ozonga yambe moto ya liboso, tu aurais dit parler en bien à tous les artistes. Vraiment, sikoyo mosala na biso ekomi okende na lokuta, ekomi okende na motema mabe. Ndeko na nga, mpo nini? Mpo ozozwa 100 $ ya musicien moninga. Lelo oyo nayebisa ye bato, lelo ofala aa moto akosala mpe erreur un jour, akobeta mpe conseil mo asali mpiaka na oloba ngo mpo na zwa 100 $ ne te, mpo na obanga te ke 100 $ ekatana. Ya des frères, ya des concerts oyo baosala mosala mpo azwaka 100 $ ya vie, azwaka 100 $ ya master moko boye ya musicien, azwaka 100 $ ya petit mo ya musicien. Moyen aloba vérité eza te. Donc il faut atieka aleki Fally mpo azala bien na mosala. Omona ngai namona yango bana odérange nga. En bref, na baa te, ngai nazwaka, nayebi 100 $ ya musicien te. Les seuls musicien akabelanga mbongo 800 €, Héritier. Mbongo ya mission nayebi na vie na ngai, nazwa, nasali mosala, nasali propagande, nasali marketing na Ngola, natambwisi balukapa balunda tout. Enfin nayebi se noko nga funa futa panesinga, ah miko fe soma 800 € noko, merci na boulot osalenga kitoko. Je suis clair, mais elobi te lokola Héritier akabelanga mbongo na bamusicien nyonso ya Congo, il faut naloba Héritier aleki Wera. Non, wana mpe wana oza juste te. Non, mais kasi mosala bato baosala yango wana ti, kasi yango batraite ngaki moto afali mpo nalobaka bavérité ya Fally contre nini, mpo na tomona Fally moto aosala mosala. En bref, yango wana. Donc bainternaute, bolimbisanga, na kotikala kocompare te. So nana mposa aloba makambo ya Fabregas na oya Fabregas maestro, parmi bamusicien nyonso oyo Wera bota, kobanda na bavieux na biso ntina suka, le seul musicien abeta miziki singele esala ebeta, ebeta libanda ya mboka en succès en folie quoi, nde baloba. Donc le seul musicien wenge ayoka goût ya succès ya libanda ezalaka Fabregas. Mais ya bato ebele bayeba yango te ya Mado, mais bato ebele balobela yango mpe te, mais bato ebele baozela moto oyo ofinga Fabregas ke Fabregas motsopi Fabregas. Oh, attends, le seul moto ayoka goût ya succès international, Fabregas ye mo mpe miyebaka neti po biso tozalaka chance. Un mo okie na boîte ya baétranger, nakende Afrique du Sud, nava na Afrique du Sud, DJ ya Sud Africain ayebi lingala te, abeti, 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 abeti. Le seul bato abeti, abeta Fally, abeta na Fabregas, abeta Fabregas kaka ya Mado, ocomprendre? Mais ntango naolakisa Fabregas, ngai naolakisa photo ya ngai na Fabregas, abiso ngai nayebi ye te, ngai nayebi kaka musique na ye atekama international. Ezalaki ye moko nde onire efalaki alanda nzela makasi, yebi kaka makambo mosusu nde ekendama ma musique. Le seul titre abeta ya Mado eteka ye libanda na Angola. Fabregas bayebi Fabregas te, bayebi ya Mado. So otali bien so, kasi wana biso non, Fabregas, Fabregas asalaka baplein, aza na pifo ya Werrason, kobukana ti Fabregas aza na sang, aza na te, aza na sang, aza na Werrason te, beaucoup plus na sang, aza na sang ya kosala baplein. Aza na makila wana ya ke. Bakoyeba déjà, biso mpe kuna toza ebele, bangolais bayebi ye, bacongolais bayebi ye, automatiquement faut asala plein. Fabregas ayebani na Angola na titi. So otali baconcert tout abetaka na Angola, omona batia publicité kaka ya Mado, batie extrait ya Mado, batie jour ya obeta, batie na date ya obeta mpona bangolais mpe baya. Omoni, de l'autre, Fally ayebani na bason na ye presque na album ya Fally, omona ye mosusu trois chansons ekrochaka libanda ya mboka. So olobi bongo ese ofingi, ofingi Tade de Motikili vraiment. Soki olobi bongo, ofingi Miel de Son. Donc ngai nayebi 100 $ na 50 $ ya Fabregas te. Donc soki asali mosala malamu, il faut naye naloba ndeko na nga. Donc nde nakomi koloba bongo, eblessir bato, ekomi yo te. Bavérité mpe, nayebi ke bavérité eblessaka bato, esai bango. Bolimbisanga, naza mwana na bino, naza petit na bino, naza ndeko na bino, naza famille na bino. Nalingi nde te makambo na ngai na oloba ekomaka actualité mpo bafrère mosusu bazanga impact. Ah, kofinga te. Non, Ah, mais- yo osenga pardon na monoko su mabe. Non, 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 ese kozanga impact eza kofinga, eza vérité. Ozodinde bango Kaka kaka. Mais non, eza na bafrère mosusu lelo oyo avandi, amoni eloko akosala eza te, analyse akolobela eza te, mpo azalaki dédicace te na album afali, mpo Fally afina ye, mpo Fally atiekaki mpaka kokola bi fana asala analyse. Alors Miki asala ye nini? Ah, totia Miki, efali moto atindaki. Non, eza archi faux. Nayebandi lon bainternaute, boretenir eloko. Malgré natiki na ngai na oleka su te ya bacomparaison, mais na oleka na osala baanalyse ya bamusicien naa na mwa droit, nayebi te. Ndema ye mosala na Eh, na na mwa droit na osala baanalyse ya bamusicien nyonso, mpo na na mwa droit. Mais ya kocompare Fally, ya kosala badifférence ndenge tosala sikoyo ya na Fabregas, natiki na ngango, natiki yango de. Omoni, nati na mapembe na ye mpa ndeko na nga atekisaka bato bien, nde aoteka mikolo ve na biso moto alikasu, mpo na expliquer bino, mpo na esenga bino bapardon, mpo lelo ekomi lobi batinga 15 liens. Ya baémission oyo osala. Ah, ti sikoyo ezoya ti. Baémission oyo moko osala. Non, banoko bazosala. Ah, contre yo. Contre nga, et puis bazofinga sikoyo Fally, ezosalir image ya Fally. Bazofinga Fally, bazofinga Fally, bafingi na nga, ezosalir image ya Fally. Yo nayebisa bainternaute pardon na komona na nga na bafanatike nyonso ya Fally. Baza choqué, mpo baza choqué, baotindela nga balien mingi, etala mingi, etala mingi, etala. Bolimbisa nga, nasala yango na volonté na nga mpe na mbongo na nga mo approche nalongo ti mpesi naovanda na ye awa, nafuti, nazwi express na nga moko. Puis aller retour ekokotinga mpe ba 15 $. Donc non, fallait na poto bato ne tu na obenga nani. Donc naya koloba oyo lelo so oyo tole bavérité, bato mosusu eblessi bo, bato mosusu basepeli nango, bato mosusu babenga: "Ah, Mingi, continue bongo, éclaircir mokili", mpo baotya tembe trop, baotya tembe trop, baotya tembe trop. Lakisa bango Fally aza danger. Mais erreur kaka nasalaki ntango ndo osala tirage ya bavie ya Wenge, il fallait na tirer, nayebi te, fallait na tirer mpe na Blaise Bula, je m'excuse, il fallait na tirer mpe na biso Adolphe Dominguez, il fallait tirer bavie nyonso ya Wenge oyo tu baotikela. Après nalobi bongo, donc ezalaki libaku, je m'excuse mpo na tirer kaka Werrason, qui apart ye moto alaki Fally na mbongo ati. Bolimbisanga bainternaute. Ma pointe baexcuse mpona papa chirurgie mpe na ntango mosusu mpe azwaki lien ya makambo oyo olobaki. Ah, après ezoki petit mo azoloba mabe mpona bien, pardon, excusez-moi, journaliste moko azoloba mabe mpona yo lelo, ntango mosusu keyi mpa oza ata moto atali te, amoni kaka titre, ekoki mpe kodéranger. Bon, peut-être batitre nde batiaki na nkombo nanga contre vie, nde nakosenga excuse, mais nayebi te, nafingi vie te, na manke mpe vie respect te. Bon, excuse mosusu nakosenga nde natiaki nkombo te na liste, bato fe nalongola. Donc là, je m'excuse, mais ya kofinga Tala, tala caméra. Po so ofingi te, oyo osenga excuse te, ocomprendre. Donc juste so ye mosusu ve amoni balien mabe na nkombo na nga contre ye, alimbisa na balien. Mais na kati ya émission, otala mpe émission, omonaki nalobi na mabe contre vie te, nafingi mpe vie te, na manke respect te. Ezali kaka juste bavérité oyo na ye nango oyo nazoloba. So olobi sikoyo nde donc nakomi na kobanga koloba makambo afali, donc ekomi obima makambo mabe. Non, mais Banoko attendez. baosala baémission, Non, mais omame banoko nde babengani nde tosano sikoyo ya eza na baémission ezosalama kaka contre Migue, Fally atindi ye. Noko bajournaliste, baconcert, baconfrère, mille pardon. Nayebi te, mosusu journaliste moko te na asenga bino pardon. Nga moto ya liboso ya bajuste inter, bolimbisa na bino. Nga ezalaki nango actualité te. Onga nasala analyse te, osala boye siko nde toloba makambo Benclair boye. Le seul ministère somi Benclair na bana musique congolaise ebanda baprès, bato mosusu mo na lobi bayesala loko, mais ya kocontre na baargument, eza oza na bapreuve nango, eza réel. Noki oke Fally azotina mingi amanke bamusicien. Non, oh, non, wana oza komanke. Eh papa, wana eza komanke te, eza juste nazo rappeler. Korappeler. Korappeler bato e mosusu atalaki image ya video ya Fally ya Benclair te, e mosusu ayebi makambo afali aosala te. Ezaki e mosusu akomona nga, ayoki mpe message ke Fally tosomba kaka. Neti mikolo nasepelaki, neti hier namonaki le docteur Denis Mukwege, moto asali fierté na biso, lors de la remise ya prix Nobel na ye na Oslo, l'artiste était là. Ye mo docteur Denis Mukwege alobi bravo afali mpo parce que akende koyembela bamama wana na Mpanzi, hôpital ya Mpanzi. Eza eloko moko ya ko koencourager. Ça, je dis bravo aussi à l'artiste. Ça, en tout cas, il faut dire bravo, parce que moi, j'ai suivi la vidéo. Docteur ye moko azo reconnaître mosala ofala osala mpona bandeko na biso baza na Est kuna, korendre bango visite, komemela bango sourire. Docteur na monoko na ye moko alobi, il y avait tant de Congolais dans la salle. Ntango atali atangi Fally Ipupa, il faut plutôt relayer mpe quand même information. Ntango atanga Fally, namona Yusufa azalaki wana. Yusufa mpe azalaki. Namona masa mosusu ya Braza wana, nani, komona ekimanga mwa trop, azalaki mpe wana. Et puis, est ce que edérange bango? Ne dérange. Mais docteur alobi kaka réel oyo Fally asalaki, mais biso toza naza condamné. Soki faut oloba bongo quand même, moi je vois pas pourquoi non. Bakondamne yo. Non, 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 biso non, nga lelo bakondamne nga pourquoi? Na écrit neti nga na ye, bango bazwi yango base oyo osali base boyeboye. Donc baFally to balingaka Fally mingi, babengi nga trop, batindi nga balien ya baconfrère na baconseil baosala contre ka émission moko nasalaki. Très bien. Ozo comprendre? Donc yo nasengi bino na baconseil na baconfrère, bolimbisa ngai. Ngai naza habitué te ya kofinga. Nasi ndeko na ngai, toyebani. Soki ngai na ye luko boye, oyambi nga mpe boye, totourne mpo oyebike mingi aosali site non te premièrement, et puis aye ofinga te, et puis oza deuxième fois oyamba nga. Soki nayeke nayaka na baconnerie, nayaka kofinga bapapa na bamama bato olinga ondima déjà te, mpo oza moto balini wana pe te. Donc déjà ntango oyambi nga boye, mpo oyebike mingi ayeloba makambo eza réel. Donc en bref, nayesenga pardon na presse, onayebi oza presse, limbisa nga. Soki neti mutu moko aye aya oyo yamba ye mpo akontri nga to afinga Fally na nsima na nga, yebisa mingi asenga biso deya pardon. Donc bainternet to bolimbisa nga, bachroniqueuse na bachroni-frère bolimbisa nga mpo na baanalyse na nga ezalaki trop frappant, efrappe mitema na bino, parfois edérange bino. Bolimbisa nga, je suis pas de Fally, je suis Congolais comme tout le monde. Naza pire petit ya Fally comme Fally aza pire vieux ya bacongolais nyonso oyo baza bapeti na ye. Donc en bref, yango wana. Merci beaucoup, Miguel Niema. On va mettre une pause. Na Miguel Niema, je crois il a été clair dans son message. Bandeko, totika pe quand même koyomaka. Soki moto alobi likambo, Frank Steme alobi, bolukela ye artiste nsima te quelque part. Baartiste na biso tolobaki yango awa, je crois émission wana ya mbuta, il y a une deuxième épisode, tozo préparer yango sikoyo avec des preuves tangibles, des preuves à l'appui, parce que assez il faut respecter baartiste na biso. Ils en ont droit, ils en ont aussi intérêt. Basala mosala, bazala concentré. Moi je crois que ekosala biso bien. Arrêtons de salir nos artistes et musiciens. Je ne suis pas un donneur de leçons, mais toujours observer biso nyonso sur la toile comment en fait les noms de nos artistes sont salis gratuitement et offelement. C'est pas normal, ça. Donc voilà, je pense également la bande de Goto balingaka biso à travers le monde. Merci beaucoup. D'ailleurs, na Miguel Niema, je te voilà ben preuve à maturité. Ah. Je suis derrière toi. Merci. Na wana continuer ndenge wana, tomeka mpe koépargne baartiste na biso. Biso tozala wana mpona kovendre bango, toteka image ya malamu mpona musique et surtout culture ya mboka na biso ezala respecté de partout à travers le monde. Merci à Blaise Mbala de ce, toujours na Kinshasa. Ah, Blaise Mbala, grand prêtre, faut tomona lisusu. Nayebiki makambo wana, bastress wana esili ya bamiyibi wana, bagarage wana, mutuka kitoko bangi babomela biso yango kitoko. Blaise Mbala, grand prêtre, depuis Switzerland, en séjour à Kinshasa. Merci également na grand prêtre Zota Mundele. Des fois tiso kutani neka boye, keba okozwa mpe Juventus esali mpe vrai bien. Merci beaucoup, grand prêtre. Voilà, Del Mbala aussi, monsieur le président. Je n'oublierai pas surtout mon vieux ye azalaka Bogard, le Bogard de Birmingham, vieux nanga José Mulumba, motema Beni Barcelone. Ye nazwaka mpena mwa temps pour deux fois ti. Et puis le Bogard aussi de Suisse, il s'appelle bien sûr mon vieux Timbo, ah, na kati ya Suisse, toujours propre, toujours élégant, malgré poids ya âge, mais ezosa sentir te na nzoto na ye, toujours élégant. Merci beaucoup pour tout. Et puis mon vieux Timbo, toujours voilà na kati ya Suisse. Je n'oublierai pas Mavou Bavou Bens Abili Merda. Merci pour la première dame de Lausanne, merci pour tout, maman. Merci également au notre surprise. Serrez bien vos ceintures, serrez bien vos ceintures. Ah, couleur ya sika eza koya. Boloba so Frank Stema igua gua te nana bato tala bakombo na kotanga bokosentir. Donc merci beaucoup également na vieux nanga Willy Moucheni, le code mondial. Ah, dans quelques jours, quelques jours, likama ezokwela mboka ya Willy aza koya, bokosala bino vrai bien. Merci également, monsieur Spero Sol, monsieur le président. Je n'oublierai pas aussi, hein, bien sûr, mon vieux Gauthier Mascotte, les boss idéal. Et puis bandeko tout à travers le monde, Alain Dynamo, l'homme aux surprises agréables, Bogart na poche, motema mama Johnny Samba depuis la Belgique, et pourquoi pas Loris la Congolaise Malolo mikona zoyo côté Malolo la muka ekosala biso bien. Merci na mère na biso Mazen Zongo. Ah, mère, toujours, toujours, toujours mère na biso Mazen Nzongo et Chaber Nzongo. Ah, Chaber Nzongo akomelenga, akomelenga depuis Grèce. Chaber Nzongo kitoko, on est ensemble. Et puis pourquoi pas colonel Achoki na kati ya Londres. Merci beaucoup na ba mosala malamu oza kosala. Je n'oublierai pas aussi mon vieux Willy Caps Kinkela. Lui, c'est le conseil, c'est le patriarche. toujours dans les bons. Il n'est pas seul, bien sûr, avec Kia Roger Kinkani, la motivation. Nous, nous serons toujours là pour le plaisir. Et puis, ça n'a toujours mon vieux héritier Motema à Cachemire, Nakati, à Lyon. Lyon, ils en ont. Alors, mon vieux héritier Motema à Cachemire, yaka barba parler. Viens parler, ata terrain. Natonga malembe malembe. Mige Nyema auti Angola, bota musuma di dola ya payeta saka nsima, ekosala vrai bien. Alors noko, tokomokenda biso na koshite sikoyo. Ndenge ozoloba boye, ngai nakomobanga moke. Mpo na nini? De peur ke okoma olimwa na baanalyse. Tona besoin na yo par rapport à franc parler na yo, ekosala biso vrai Yango bien. Na biso ke na osala so analyse te ya comparaison, po comparaison, bafanatique. Bon, comparaison, c'est trop dire, mais oyo molobaka la vérité. Okendaki trop loin, otumbi, oke trop loin, bimisi bavérité mosusu. Ifale mpo bemo esali bavie soni, esali mpe bagénération mosusu soni. Mais ndeni mingi ebimisi biso na mpoasa po biso. En bref, tobomi, tobombaka baartiste na biso, toprotégeaka bango. Ah, mona misie boye azali na niveau boye te, mais basere batie ye mpe kaka, moto okomi otala mpe kaka. Omona misie boye akokani na motu te, mais tellement basere batie ye mpe kaka, tozotala mpe kaka. Mais biso tellement toyaki mosusu, tolakisa bino bagrande na badiférence oyo baza nango. Tobimi mabe. Donc tobono osala analyse kaka ke tolobeli lelo Fally ti ebandeli ti suka, tocompare na motu te, tolakisi bino grandeur na ye. Juste tolobela Fabregas, tolobeli mpe Fabregas ebandeli ti suka, tolakisi bino bagrandeur na makambo na ye. Donc Elodie Efefe na Hambourg, merci pour tout. Elodie Efefe, mami, merci pour la Ah, Elodie Efefe. Biso linga bato batiaka bato poa. Ah, ye pena, donc c'est grâce na na derrière Kinshasa. Mige Nyema d'office, toza mpe wana Elodie Efefe, parce Elodie que Efefe, tozomona ndenge makambo mpe eza obligé. Namona bacoupe moko na bafoto na ye, mais deux fois te. Deux fois te. Elodie Efefe, donc total respect na ye, mami mwasi ya mbongo. Et puis na Kaska Songo na Londres, patron de patron, Kaska Songo azosoutenir sere na biso Jenny na Londres mpona musique chrétienne na ye. Et puis namoni lisusu Bob Diangana na Londres, mpe Bob Diangana motu na nga, donc tokos. Et puis Guilin Ipupa, Oh, Guilin wana Ipupa. tokola na ye ensemble. Ah, c'est vraiment. mon ami Vraiment. Guilin Ipupa. Grand noko asolaka bien. Merci beaucoup, Maturité. Guilain. Vanda réflexion, makambo tu kitoko. Et puis Rick Ndomba s'appelle masqué, motema mama Karine Mabiala, Pichu Nzita na Paris, topesi mbote, topesi basere tout na banoko tout oyo bacomprendre mwa idée oyo toza nango. Donc David Elutete na Kinshasa aza parmi bato batombola ye téléphone. Gaucho. Donc aza parmi bafanatique ya Fally te, mais aza parmi banoko ake même idée na bafanatique ya Fally, même idée na staff ya Fally. Babisinga tika kosangisaka Fally na bato baza mosusu. Ntango bango baorépondre, eyebi maloko Fally. Ntango bango baorépondre, eyebi maloko. Biso toyebi makambo na yo te. Yo osala makambo, oyebengaka biso te. Okenda na internet, ozwi makambo na yo. Donc David Lutete abengi ngai esika mige o ekomi base. Ngai bi o ekomi base ndeni, papa? Oh, mais be kote na YouTube ekokaka mige mige Fally, mige Fally. Olamusi na baporte parole atikani mosala, ocomprendre? Olamusi na bajournaliste banda osala bango su te. Mige eleka na TV, longola eloko oyo, boya nango makambo oyo, mpo oza moto babongo te. Toyebi no makambo kofinga te. Bao baotraite oyo oza kofinga, bao baotraite ofala tini lorsque fala tini oyo te. Donc ça sera mieux olongola yango. Yango na ye osenga pardon. Boyamba su moto te na nkombo na nga ke mingi aleki na otikala so oleka te. Après, ah, noko na olukoka na 2019. Donc nde na bo mpenza navandi na nga, naoyamba kaka bato, naosala baanalyse na nga nga moko. Donc nga na olukoka na 2019, na invité nanga baproblème, mpo bainternaute toza ebele. Moto ala compréhension na ye na maturité ndenge akocomprendre makambo. Merci na Gacho Noble Kalebe Mokumbu na Ngwanzu. Gacho Noble, merci pour tout. Baplein ezoya, ezokoma. Keli Tsumbu na Angola, Roi Bilamba, Kings Lova, Kipe Mongo, M13, joueur international, aosala fierté bacongolais na Angola. Grand Jogo yaka bater batrésor mputu maotya babi lokola bapapi bamessi, aotya babi ya kitoko. Donc topesi mo te M13 Kipe Mongo. Donc ndeko nanga, merci mpona opportunité. Eza facile te oyamba oyo accordé frère no, po ezalaki urgent. Non, mais c'est la famille. Urgent, namonaki trop c'est trop. Nga aza habitué te, nalekaka nafingana na bato. Lorsque bino bofinga na oloba baargument na na temps ya kofinga bino te. Donc namoni, en bref, nasenga bino pardon. Nandimi na poli, nandimi na bino bakolo kofinga, ba baespère kofinga. Donc nandimi, naboyi, naboyi, naboyi. Nga nabandaki yango nde selon bango. Yo ye moto ayaki na new, ye moto ayaki na base. Nga naye mamba base te. Nde tosali boye, omona monoko mo baye sans argument, se eloko oloba aye mamo mingi etufi na outi Angola, olalaka na nsima na Angola, oza na eloko te, oza sali te. Contraire na baargument, frère, okoma otia na komba efali, okoma ofinga na mosu, afingi na Erkeli. Oh, oh, ofingi Erkeli na lingala, fingi na anglais. Omona, en bref, namoni eza eza na sens te. Donc nakoswana na bato oke toswana na bango, nga mpe nayebi makambo koswana te, ya kofinga te, nakoka na nga te. Donc na poli, donc bolimbisa nga na oleka su te, naloba makambo Fally aza danger puisque bavie boye, o Fally aza danger puisque motu boye, jamais na oyaki. Efali ana 40 monte, tala bamonte 1, 2, 3, ana 25 voiture ya luxe, aza 5e na Afrique. Cinquième artiste na Afrique oyo aza na bavoiture ya luxe, Fally wana eza kutu ya koti te, beta na Google. Donc makambo na nde osalaka yango wana, bavoiture yango wapi, yango moko, yango mibale, yango. Donc jamais nazozu Fally o Fally aleki Robinho Mundibu te. Soki na otya Fally, il faut soki namona soki baporte parole na baattaché de presse ya Davido. Donc na compare Fally na Davido, Fally obeta Davido mikolo ya tala babilamba. Fally alati, Davido alati babilamba moyo ya tombola. Donc na koma osala bongo na Congo, namoni toza na compréhension moko te. Puis eya na bato mosusu baoluka badiembela bato na basuccès, badiembela bato po basala baémission eteka bango. Donc en bref, ngai naza habitué makambo wana te ya kofinganaka, ya korépondaka na ye. Nasengi presse pardon, bolimbisa ngai na bantu batalaka biso. Merci. Merci beaucoup, Miguel. En tout cas, bon courage. On est ensemble et puis bon travail. Merci. Parce que osala mosala bien, je dois l'avouer. Merci beaucoup, mon frère. Merci également à bandeko à travers le monde, botali biso. C'est un message important. To falsifier yango te, to tozwa yango mpe na basens contraire te. Je pense tozwa yango kaka ndenge alobeli yango, ezala vrai et il est clair. Soki ye moko se contredire prochainement, etali ye, mais biso tolandi oyo ayebisi biso et on prend ça en compte. Et merci également na bandeko tout aussi oyo bolandi Mige Niema. Tous et servi biso d'exemple. Totika bamusicien na biso tranquille, basalela biso musique ya bien comme d'habitude. Biso toya mpona koloba œuvre na bango, kosala mosala malamu. Et pourtant na kati yo te, lit nanga ezalaki yango wana ke soki olingaka v, soki olingaka master, soki olingaka petit, yele biso bapreuve na ye oyo ezaki na te. Mige e biso osala boye, biso va tosomba boye, biso master tosomba boye, biso leki tosomba boye. C'est ça ke nga kutu nalinga makambo ofinga te na polémique. C'est pour cela mona msu msu lelo nga face échangeant nde bato batraitanga. Ah, Mige mazaka bien, peut-être na Héritier lelo azalaka so na Héritier, talobela so Héritier te. Ye moto oyamba bajibe, ye moto oyamba bawera. Eza mpo msusu nakolingaka na nga te, elongi na nga ekotaka na babuso bamoko boye. Osili te, nazoganye nango te. C'est mieux kuna teka na nga vérité ke na oteka lokuto bapesanga 50 $. En bref, donc comprendre. Très bien. Yango moni naza nanga bonne relation na Héritier, naza bonne relation na Fabregas, naza bonne relation na Robino na mais elobi te ke na yo boyo oloba bavérité. Ah, so oza danger, oza danger. Merci beaucoup. Merci. Miguel. Nous sommes à la fin. Merci à Maël Sadiki derrière la caméra. Merci à bandeko tout à travers le monde, derrière l'équipe technique est costaud. Puis Maël na caméra, topesi yango te vraiment. Donc, merci. Voilà, mosala malamu. Et na bino tout botali biso, abonnez-vous encore davantage. Nous avons besoin de vous. Prenez soin de vous car chaque jour est une vie. Au revoir. Kitoko. Restaurant L'Orangerie. Les restaurants L'Orangerie vous offrent un cadre idéal et surtout un service de qualité. Poulet au makala, suka n'elengi. Chaque samedi, buffet congolais à partir de 12h, accompagné de la musique douce du groupe Les Professionnels. Notez bien, les enfants de moins de 10 ans payent la moitié de la tarification. Notre adresse, boulevard du 30 juin, arrêt Vodacom, en diagonale de la banque BCDC à Kinshasa Gombe. Bienvenue à tous et surtout bon appétit. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ese moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyandankala, twende.